Bien-aimés, frères et sœurs en Christ, na pesibino mbote na kombo na Yesu, na lobi shalom, bonjour, bonsoir, partout esika boza, o bozolanda, na ba otoza na bango. Et kombo nanga ezali apôtre Mouze Paulo, ya église Mekve source de vie. Na ezana message oyo Nzambe abongisi apesi nga pona na lobela peuple de Dieu. Et message yango ezali thème nango ezali prison démoniaque. Na kati ya prison démoniaque na ngina lobela yango poke na ba vie na biso toza na makambo ebele oyo etungisaka biso. Soki toyebi yango te tomona ka lokwa tozo vivre makambo to bana oyina bato. To bana mona makambo zo simba te muto ndeka muto azo salanga boete. Il faut yeba yango po et permettre yo ki dans la prison tona na kati ya prison te. Comment ba circonstance a boezo yelanga? Ba circonstance a boezo yelanga. Soki oyebi makambo ko yeba ki oui effectivement na kati ya prison satanique. Soko yebi yango te o bana kotungisana. Tosambe non na kombo na Yesu. Moyenge bene Yesu. Mokangoli pe mobiksi. Mopetoli pe molongisi. Tomitiki na salo boko na nguya. Pe molimo santu ne kamba biso na matea oyo. Yolobaki ete oyaki pona kote évangile, la bonne nouvelle, la royaume na yo. Pe oyaki pona kokangola peuple baza bakangami pe mitema oyo bukani. Nangonga oyo mutu nyonso azola nanga pa zoka matea oyo akangola manesika za na kombo na Yesu. Bolamu na Nzambe za la partage na biso. Mimonisa na bomo ya moko na moko obimisa na kati ya prison satanique na kombo na Yesu. Amen. Matea na biso tolobi prison satanique, le prison satanique. Précisément tokotanga ngo na kati ya mukanda ya Jean chapitre 5 verset 1 tina 14. Mengana otanga kaka mukie yo continue tina 14. Nde esika o tokomona wana na kati ya prison satanique. Na sous-thème moko tokolobela le mouvement de l'eau. Il faut maye ningana pour muto abima na kati ya prison satanique. Dans Jean chapitre 5, premier verset, 14e verset, le Bible. Après cela, il y eut une fête de Juifs. Et Jésus montant à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte de Brebis, il y a eu une piscine qui s'appelait en hébreu Bethsaida et qui a 5 portiques. Sur ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui entendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui y est descendu le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri. Quelle que soit sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y avais, une autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri. Il prit son lit et marcha. C'est un jour de sabbat.
Les Juifs diraient donc à celui qui avait été guéri, sur le sabbat, il n'était pas permis d'apporter ton lit. Merci bien-aimé. Awa Bible ebisi biso ezalaki na kati na Jérusalem. Na kati ya Jérusalem ezalaki précisément na temple au tobengi yango temple de Jérusalem. Pour na Jérusalem ezalaki na Israël ezalaki na 480 synagogues, mais ezalaki ka na temple moko oyo bandaki ko adorer Nzambe pena ko offrir offrande na bango. Et ezalaki na 5 portiques, donc les portes ezalaki na 5 portiques ezalaki wana. Ezalaki na piscine moko ezalaki wana. Piscine wana na hébreu babengi yango Betsaïda. Et bato malade bazalaki wana bazalaki grand nombre. Soko tangi yango awa omoni balobi ke bazalaki ba nombre bato malade ebele. Babi bazalaki première catégorie malade balobi babi bazalaki ba aveugle. Deuxième babi bazalaki ba boité, ba paralytique, ba forme ba malade bato malade ebele bazalaki kozelaka le mouvement de l'eau. Yango na ngina ebisa yo boye. Kutaki mutu moko wana azalaki na 38 ans ya malade. Azozela soki mai ningani ye alkende akende kwena mai. Mais abande ko koka ko kende avant te posaki na batu musu bazalaki ba courager ou bazalaki na bandeko na bango bazozwa bazobwaka bango. Moi soka mutu bazwi babwaki abiki ye azotikala kaka wana babi pendant 38 ans. Mais mukola kutana na Yesu atuna yeka mutuna. Aibisi olingi obika. Yalobi nazana mutu te oya memanga ya bwaka na mai tango mai ezoninga. Yesu aibisi telema zwambe tuna yokende. Abi osito azwimbe tuna yaki. Siko na lingi na kota na bozindo na meka ko expliquer yo. Soki tomoni piscine na babengi yango Betsaïda. Betsaïda ezo signifier na grec la maison de miséricorde. Donc piscine wana ezo signifier la maison de miséricorde. Or le vrai la maison de miséricorde c'est dans l'église. Maintenant c'est l'église. Nakati église nde tomona ka miséricorde nzambe manifestaka. Nakati église nde tomona ka solution nzambe manifestaka. Nakati église nde tomona ka restauration nzambe manifestaka. Nakati église nde tomona ka repentance. Nakati église nde tozomona délivrance. Nakati église nde tozomona miracle, guérison. La maison de miséricorde maintenant c'est l'église de Dieu vivant. Bien-aimé, ceux qui n'ont pas de maison de justice, ils sont condamnés, ils sont condamnés aller au côté prison. Mais dans l'église, ceux qui ont salaire, ils sont yamboli, au bika bikamo nzambe, nzamba kangoli, ozaki na maladie, ozwa lobiko yo fele. Ozanga ko bota nzambe na kati église azana miséricorde apesa ka mabota. Ozanga ki musala na awande sika grâce nzambe manifestaka, ozwi musala. Ozanga ki mayele ne sika miséricorde nzambe yaka apesio mayele. Donc na kati église ne sika miséricorde nzambe yaka, la maison de miséricorde. C'est dans l'église de Dieu. C'est l'église de Dieu. L'eau, Bible le dit, l'eau maïzala kiwana. L'eau ezo signifie biso comment? Piscine plutôt primaire. Piscine ezo la biso l'église. L'eau ezo la biso la parole de Dieu. L'eau bananzambe eza l'eau de vie. L'eau qui coule. L'eau qui guérit. Soko bikate na maloba ya famille. Obikate na makambo ebele menanzela liloba na nzambe ko bika. 5 portiques. Ils ont accès à 5 ministères. Ils ont accès comme des tozaboye, ministère apostolat, ministère prophétique, évangélique, doctorat, pastoral. Bango nyonso bazosa musala pour le perfectionnement ya ba saint, pour l'édification ya ba santo na kati église. Muto ezobela pendant 38 ans.
ngana sana mituna moko na mitunelaka comment ntango azobela alobi azalaki na mutu te abandaki kolia ndenge nini abandaki mpe kochange bilamba ndenge nini. C'est-à-dire ezalaki na bato moko basi bamonaki maladi na ye avança basundoli ye babwakisi ye mpo baomona azozwa solution te. Yo mpo koza na likambo moko na vie makambo ezosimba te. Bato balingaka yo ntango ozalaka na mbongo, bato basepelaka yo ntango bazali kozwa bavantage, mais comme na ntango moko boye bamona avantage esuki mpa na yo te, bakomona osengaka kaka bamonaka makambo ezosimba te, babwakisi yo balobi oza moto ya malédiction, babwakisi yo balobi te tokangama na ye te. Bato okola na bango, lia na bango, bovaya na bango, osunga même bango, mais ntango bamoni na basituation difficile babwakisi yo. Okoti na kati ya emprisonnement satanique, ozokoka kobima te. Bato neti na kati ya piscine wana bato baza na maladi bazoya na sima papa wana bazobika bazozonga bazokende soki na meki na ye biso likambo okamwa yango po Yesu papa wana ndenge aza wana ntango Yesu azokende kobikisa ye, c'est-à-dire sala calcul Yesu azaki na 33 ans na ministère na ye atia kufa 33 ans tia sekwa 33 ans 33 et demi musala Yesu banda ntango Yesu azoya koteya na ba sa papa oyo en réalité ba 31 na ba 31 et demi, c'est-à-dire papa wana abela avant Yesu abotama, abela avant Yesu abotama akomi paralysé et tango abela bazwaye bacha ye wana Yesu abotami akoli akomi na 12 ans akomi na akena temple bakutani na ba docteur de la loi ba sololi 18 ans Yesu apparition azomona lesu na miso batu te nzambe azo préparer na 30 ans Yesu azwi bateme pa Jean bandi ko sa musala ena sima na basima bata ayeko bikisa papa wana maladi na ye yumelaki bien aimé na ngina ebisa quel que soit maladi na yo, quel que soit dira maladi na yo, quel que soit dira ba promesse ya ba situation na yo, ba circonstance ozomona na vie et loko ekosi sango na un clin d'œil, c'est la parole de Dieu. Et les prières des hommes de Dieu et qu'on change la situation vie na yo. Tant qu'on va implorer Jésus-Christ, va déclarer pour la vie na yo, ma kamwa vie na yo est changé. Aux yeux de délivrance à vie na yo pe au biki bika mon ensemble. Yo ke loko zo kamu sanga soki na olanda pona papa oyo. Premier likambo. Papa oyo alobi aza na mutu te, mais abosani ke mutu azali boso na ye aza solution. Soki bato babandaki kokweya ka na mai, soki ange ayuti likolo, aya mukolo ange azoya ere eyebani te, jour eyebani te, date eyebani te, moment eyebani te. Soki bato bazaka baokengelaka mai, soki bamoni kaka bayoki ange akiti tchu mai ningani yaki akoti. Mais ya papa oyo ezali lisusu mai te ekoningana, mais za mai ya mutu mobimba c'est Jésus-Christ qui donne la vie. Il parle. C'est le mouvement de l'eau. Or le mouvement de l'eau maintenant c'est la parole de Dieu. Quand il loba nzambe ezo lobama, ezo teyama, ezo sakolama, eza mouvement ya mai. Yo kota na kati ya liloba wana po o vivre bikama na kota na kati ya liloba ozwa délivrance, kota na kati ya liloba obika. Kota na kati ya liloba ozwa transformation, kota na kati ya liloba ozwa restauration. Yamba liloba na nzambe, kota na ngo lokola emuye yo, kota na ngo yamba ngo na mutema na yo sika. C'est le mouvement de l'eau. Yango no moni bato ebele bazo négliger liloba na nzambe. Ndeko na yo yoka mingi. Banda yo yoka tellement négliger makamona parce que lobela biso to yoka ngo to tanga ngo, mais ozo négliger vie ezo changer te vie ezo beba ka ko beba. Soit liloba na nzambe ozo yoka ngo lokwa liloba sika. Ezo parna akata mutema na yo. Alobi azana mutu te mabosani ke mutu azali boso na ye, ce n'est pas une personne simple. C'est le sauveur de toute l'humanité. Abosani ke mutu azali boso na ye, azala makoki ya kosekwisa, azala makoki ya kopesa vie, azala makoki ya coordonner. Ceux qui paralysent, mutu azana paralysé ba kendengene na ba kiné basala ke ba massage, mais liloba na nzambe tango ye équipé kutu massage te télémisé longoli paralytique wana mbala moko paralysé longo paralytique a télémi. Yoka avantage oyo ezaki na kati ya piscine wana. Piscine ezaki na avantage, vous avez 3 avantages. Premier avantage ya piscine ezaki nini? Premier avantage ezalaki piscine n'a pas propriétaire. Ezaki na propriétaire te. Mutu moko abeti la tolo te ke piscine eza yanga
Pour ceux qui propriétaires azalaki comme c'était pas pour sikoyo kalaki ngo mingi vandi moi mingi yo balongola. Piscine wana ezaki na propriétaire te. Deuxième point. Piscine wana. On ne paye pas d'argent. Na kati ya piscine ba futa kambongo te. Yon de sala effort personnel no anja kita yo kwea. Mona kaka ange. Donc c'est-à-dire na bande ko mona selon ngai na bande mona batu miso atana butu ba bande ko lala esute bazo kengela kaka anja kita. Soki yo lali muta malade lali bande ko no bazana ba linga balala te. Ba kengela aka soki anja kita ba Tokyo ba ki boa ko kuna na mai. Troisième point. Tous les malades étaient là pour attendre les mouvements de l'eau. Donc, c'est-à-dire l'effort personnel. Ma malade, on a besoin de mouvement l'effort personnel. Et dans la piscine, on a trois inconvénients. Premier inconvénient, l'homme de 38 ans, Azaki na relation te. Yemoka déclaré nazana mutute. Na kacha vi na yo ko za la peuple bio za na relation te. Mais ngala ningi na ebisa yo grand relation na yo ezaka ndime na Yesu. Soko ndimeli Yesu, ukomi na relation na Nzambe, na nzela na Yesu, ukomi na relation na Molimo Mosantu, oza na relation na Yesu, pe Yesu wana oyo ndimeli ako connecter yo na ba na famille sika, ako connecter yo na ba frère, ako connecter yo na ba sœur, ako connecter yo na ba pasteur, ako connecter ko simba mitema batu, akoti yo na kacha relation. Mouton a déclaré Azana Batouté, l'homme de 38 ans. Azana Batouté. Mais Azana Batouté, pour ce que tu as dit, qui or, Tanae Koka quitté, il faut Tanae Kokanatan ou Yesakoya. Deuxième point, ou inconvénient. On ne change pas de l'eau. Maya piscine wana bachanja kangote. Avec la koko koya wana abiki misunae abimi. Muta tuberculose akwei abiki abimi bako changer maite paralytique pako kwea abiki abimi mutu musupe ko yawana za le play akwei abiki. Donc c'est-à-dire la parole de Dieu on ne change pas pour la situation na yo ba change ka liloba nzambe te pour la situation na yo osali na lisumu na lisumu na ezali lisumu liloba nzambe te ko telemela lisumu na yo ozano na ba démon liloba nzambe ko te po ba démon ba oyo kalilo yo ba te ba te yanga pona nini faut ba changer liloba na ponga na ki église bien aimé liloba nzambe ko tika liloba nzambe na forme na ngo na puissance tango na modèle nango bako changer liloba nzambe pona ote. Et troisième point, balobi on ne connaît pas le temps ou le moment exact que l'ange descend. Bako yeba ngonga te o anja kitaka. Soki anja okitana ngongani, soki okitana ngongani, bayi bien gote. Bien aimé, lobi kona yo yebi mukolote. Nangina ebiso likambo moko. L'homme de 38 ans oyo. Mukolo na yezaki mukolo fa kutana na Nzambe na Yesu. Yesu aye azo mona batu bazana ba malade. A Bible lobi wana soko taliango balobi na kati ya piscine ezaki na ba grand nombre de malades. Eloko lekela kanga balobi mutaliboso aveugle. Yesu amoni aveugle leki aveugle. Amoni boite leki boite. Ba paralytique bazawana amoni bango. Leki bango. Ezala batu musupe bakoza la batu épilepsie, batu musupe bakoza batu tuberculose, batu musupe bakoza pe batu ba pota, batu be musupe bakoza la pe batu ba fou, ba doka mitu, ba azoleka bango. Yango na ngina yebisa yo. Aleki bango tiaki okutana kanga na papa wana 38 ans. Ngolo esala melie, ayebisie. Lingo bika. Bien aimé, na kati ya vie, Yesu aleki batu ebele. Azoleka batu ebele. Mais les lois nzela lilobo lilobezo ko kutana na yo Yesu mobimba kutani na yo. Jésus c'est la parole. Pour batu baloba kaka la Bible dit quoi? On peut parler c'est la parole due. Jésus c'est la parole. Et la parole fait chair, la parole déclare, la parole guérit, la parole Yesu kutani no nzela liloba leki batu ebele akutani na yo muto kutani na lilobo kutani na Yesu. Yo muto kutani na lilobo kutani na délivrance a vie na yo. Yo muto kutani na lilobo kutani na miracle pe guérison a vie na yo. Na kati ya vie tozana ba sorte ba guérison.
Tous on a trois sortes de guérison. Tous on a guérison au babengi yango guérison progressive. Mutakobi kamale malembi lokwa ba le plus ba kutani na Yesu ba bisi Yesu ki tous on a posa to bika. Yesu ba bisi bango kene ko mila accepte pas banganga nzambe. Bazo kende progressivement bazo bika malembe tant moko atala lo bité on a biki déjà nazongi pa na Yesu na ko témoigner que na biki sami. Deuxième guérison tous on a guérison ba bengi yango second touché. Ezana mutu mususu Yesu amoni aveugle né assemblier a tourné aveugle wana moni abi na omona batu lokola banzete donc c'est-à-dire aveugle wana moni batu lokola banzete so ba pesi tramotina akokata batu Yesu asimbi le sous deuxième fois babi il toucha seconde fois assemblier avec la moni claire. Troisième sorte il y a guérison, et guérison instantanée. Donc miracle les autres ça là aux guéri instantané net papoyo Yesu ayebisi lève-toi. Prends ton lit, marche. Ayebisi instantanément mutwana biki. Donc ils ont un effort personnel, ils ont un courage na yo. Ils ont un kondima tamba bi Yesu alobi na lève-toi tellement. Prends ton lit, azuit ni mbetuna. Tambola tamboli. 3 temps. Bien-aimé, yo komana makambo nzambe, komana ngolo ozuli kamwa nzambe komana lokola neti likambo na yo tanga kango, lokwa livre na yo, to journal na yo. Likambo nzambe za bongo te, la parole de Dieu, ils ont la puissance à miracle, il y a délivrance, il y a transformation. Il y a guérison. Yo kali lo bana nzambe ninge zo ya. Accepter ango pour transformer vie na yo bikisa yo. Mukolo yeso kutana na papa wana bika. Vie changer Bible soko tangi yango tina 14 kuna Bible lobi mukolo batu otanga ba Bible lobi batu bakutani na papa na ba ebisi ke eza permité yo otelema mukolo saba ozo mbeto mukolo saba or ba bosani ke Jésus-Christ c'est lui le sabbat. Or le sabbat c'est le repos. Soko kutani na Yesu kutani na repos vie na Jésus c'est le sabbat de notre vie. Bible zolo baboye na kati ya mukanda Yesaïe chapitre 34 verset 16. Elobeli biso likambo moko wana. Yesaïe 34 verset 16. Ezana batu ebele mona kibakangi ba mona emprisonnement ya diable. Mais lobi ko ezaka epa mutu moko eza epa Yesu Masia. Mokangoli pe mobiki sa vie na biso. Ésaïe 34 verset 16 lobi boye. Consultez les livres de l'Éternel et lisez. Aucun d'eux ne fera défaut. Ni l'un ni l'autre ne manqueront. Car sa parole l'a ordonné. Ce sont des esprits qui ressemblera. Alors biki moko na bangote akozwa na défaut. Pamba te liloba na nzambe déjà esi ebimi. Mutu wana kozanga lipate pe liloba na nzambe ebimi na munoko esi lobi. C'est-à-dire soki liloba na nzambe ebimi eza ozaki na défaut liloba na nzambe kolongolo défaut obiki same. Eza ozaki na maladie liloba na nzambe kolongolo maladie. Eza les simba kite liloba na nzambe ekosala o simba. Eza ozaki na échec liloba na nzambe kolongolo échec. Papa telemi abimi ake Yesu alobi na ye abungi babiso okokite kozwa mitokona koma tango azaki maladi bozakela ke mawate bobande ko yokile mawata ngazali maladi tango abiki bokomi koluka bo condamner ndeki kape batu ba condamner kayo miango na ngena yebisa yo ke nzamba lola condamner kayo te nzamba azana posa délivrance à vie na yo nzamba ko condamner yo te mazana posa délivrance na yo akuba ko condamner yo nde soko zo sala masumu metango zo sala malamu nzamba azana posa condamnation na yo te. Colossiens chapitre 2. Colossiens chapitre 2, verset 13 à 15. Colossiens chapitre 2. Vina biso esi même na maboko nzambe. Yango na nzamba linga biso makasi. Vous étiez morts
par vos offenses et par l'incirconcision de votre cœur. Il nous a rendu de la vie avec lui en nous, faisant grâce pour toutes nos offenses. Habito kufaki pona masumu na biso, mais nzamba rendre biso grâce pona Yesu. Yoka verset 14 ningeloba. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous a condamnés et qui nous a subsisté contre nous. Il a éliminé à les croix dans la croix. Alors, a effacé ba acte nye se condamna ki biso. Oh, ce qui acte wane condamna ki papa wana e kanga ki e. Donc prison satanique kanga ki e ki ati kala wana kufela wana mena tanga kuta na Yesu abiki. Bien aimé, ce qui acte moko bo e kanga ki yo ki ko balo ko botate na ebisio lelo lilobo eso ya liloba na Yesu ye pour délivrer yo. Ce qui acte moko e kanga ki yo ki ko voyager te, o ko zo visa te na ebisio ki oza délivrer. Maka acte wana ba kluango sur la croix. Ce qui acte moko e condamna ki yo ki makambo vine ko simba te ko kende liboso te ko zo musala te. Acte wana delo eza rompi, oza délivrer na kombo na Yesu. Bible lobi sur la 15 nango lobi, il a dépouillé les dominations, les autorités, les a livrés publiquement en spectacle en triomphant d'elle par la croix. Azui ba onyo so bazala ki ko telemelo ba ndoka vina yo, ba demwa vina yo. Kangisi bango nyoso azui bango memi bango na kati kulusu alongi bango lokola Yesu alonga bandoka vina biso alonga masumu alonga kufa c'est quoi yeba peli kambo vina yo c'est juste solution yango na ngina yebiso na temps oyo zo landanga pozo yo kanga nzamba lola kotili kamuna yo papa wana biki na 14 ba balobi na eboye tant Yesu akuta na un jour na kati ya temple abisi osali soli sumute. Quelques points, quelques sortes, oui mais makabatou, quelques sortes de malades, oui mais makabatou, na kati prison satanique. Na lobango rapide pour permettre que tout cela tanabiso. Première, la maladie du péché. Maladie ya lisumu nde mutu memaka. Mutu akota na kati ya prisonnement satanique. Malade ya lisumu. Na kopesa exemple malade ya lisumu eze belé. Mutu soka sali pité. Azui sida, eza pona lisumu asalaki. Mais oyo azui sida e consciemment moninga na kende ko sala mobulu mwasi akende sala mobulu to mbala sali mobulu. Ya na lisumu te. Mais mutu asali yango. Eza na lisumu moko sali yango consciemment ou inconsciemment ou volontaire ou volontaire. Yango ekoti na kati ya vie na yo et même na kati ya emprisonnement. Lisumu memaka mutu na kati ya emprisonnement satanique. Okomi prisonnier à diable. Yesu ayebisi ko sala lisumu te de peur que okobela lisusu. Deuxième point. Malade de la désobéissance à la voix de Dieu. Dans Mukanda ya Deutéronome chapitre 28 verset 11 et verset 15 ti na 68. Bible tangi ba forme malade ya bato bazo désobéir la parole de Dieu. Ce que ozanga koto saliloba nzambe yebaka malade wana pezoya. Malachie chapitre 3 verset 7 à 12. Bible lobi bato bazanga koto saliloba nzambe. Bazanga kopesa badim. Ba opezanga kopesa ba fond nzambe abia kotinda ba peste ba lia bilanga na bango. Ba banki lia bilanga na bango to lia bozu na bango. Ma banque automona kate mais ba crise ba problème ba circonstance problème ko malade bi na famille mutu moko akufi likambu bo sala mais ba ma banque ya vie na yo. Troisième point, malade d'affliction satanique ou démoniaque. Malade d'affliction satanique eza maladie ni eza lokola ba épilepsie. Malade ndeke taka mutu mbala moko malade wana ya kokotsa mutu na kati ya prison satanique. Bien aimé, tant on a zolo babo so makambo wana mona ngo na vie na yo le cas de délivrance. Quatrième point, malade psychosomatique. Malade psychosomatique eza ba malade eza provoqué par des soucis. Soucis infectaka directement corps mutu physique. Et même mutu na paralysé. Et même mutu cirrhose de foie,
ekoko mema amaigrissement na nzoto mutu, ekoko mema mutu AVC, maladie psychosomatique. Bien aimé, kolinga vina o mema ngona souci te likambo yo zwi yango lobi o mikolo le kakite zwi yango lelo te, mais soko mi bateli ozana kondima okozonga na mikolo za koya ndimelaka Yesu aza capable akopeso Yesu apimelaka biso eloko te. Soki nzambe apimela biso Yesu te waza fils unique na ye, soki pe nzambe apimeli biso souffle de vie te, bongo eloko nyonso za na mokili tokozwa yango. Cinquième point, la maladie pathologique. Maladie pathologique, c'est une maladie qui a des microbes. Des microbes na salive, des microbes salité. Manque de propriété. C'est une maladie, une forme de maladie. Bien aimé. Au moins la maladie est ici, la ranangote. Et vanda na kacha vina yo. Et qui est ndekete. Et zonga kakaka. Ba maladie mususu. Sixième, maladie héréditaire. Les maladies héréditaires, les maladies oyezali, les anakati prison satanique. Muto abela ki muswana beli musukuna ko bela muswana ko bela na famille ko bela boku faka na maladie wana. Mais na déclaré na kombo na Yesu sauf yo kufate. Et maladie musu c'est maladie ya manque ya sagesse. Septième et huitième les maladie épidémique ndengelelo batu bazobanga coronavirus les maladie épidémique oyezali basala ngona kati labo po eboma batu. Yangwana na ebisi yo soki batu bakokufa na coronavirus sauf yo kokufa te poza ya nzambe. C'est ça eza message on a memela kio po yebango. Mais na ngina yebisa yo na vitesse quelques points qui nous amènent à la prison. Ba point même makabiso na prison. Premier point, eza manque de la connaissance de la parole de Dieu, c'est de l'ignorance. Donc ignorance. Soki mutaza na connaissance de la parole de Dieu et qu'on me met en prison, le rôle a Osée chapitre 4 verset 6 et lobby. Psaume chapitre 107 verset 20 et lobby li loba nzambe ne mutu yaka na lumière pour longola biso na kati ya mabulu. Soki mutaza na connaissance de la parole de Dieu te ko memaye. Deuxième point, la loi. Na kati ya loi, eza ba loi ya limitation, ba loi ya condamnation. La loi établie et kangaka via mutu oza limité quelque part ba établi sa loi moko quelque part ba condamna yo quelque part ba loi. Et troisième point, les ordonnances sataniques et les ordonnances des sorciers. Ba sorcier ba si ba tia ba ordonnance ye vine ko zala boy ko suki la boy. Satan pe asa kanga ordonnance pona yo. Mais nga lingina ebisa yo soki papa wana ordonnance moko Satan a tiaki pona ye, mais ki ko kutana na délivrance ya Yesu. Yesu a ebisi lève-toi. Prends ton lit. Allez marche. Yango na ebisi siko zali telema. Zwambe tuna yo pe tambola. Makamba vino changer na kombo na Yesu. Quatrième point. Ba pacte familial yango pe mutu memaka mutu na kati ya prison. Les cérémonies coutumières yango memaka mutu na prison. Ba relation eza ya nzambe te et memaka pe mutu na prison. La vie du péché, vie à péché au sali olingi masumu. La vie de mélange au sambe la kolingi ba vie ba kisi. Batalisme, talisman, magie, sorcellerie, l'impudicité, l'adultère, non-respect autorité établie. Vous avez un respect à l'autorité établie. Non-respect à la pasteur na yo, prison. Bien aimé, et si vous allez sur Kozolandanga, ceux qui m'ont dit que Simba autre côté na katia prison, Nzamba za capable de commission na katia prison wana. Nazo déclaré pour na yo, puis nazo sambela pour na yo. Mosanto Israël Yesu Masia oyaki na mukili pote ya sango malamu na yo epa ya batu nyonso baza brisé na cœur. Olobaki l'esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a envoyé pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres et délivrer les captifs. Mutu nyonso yaza captif peza na kati ya prison satanique. Oyaza cœur brisé
esika nyonso azali azoyoka message oyo mpe akoyoka yango nzambe alola kota likambo ya vi na ye ebikisa ye. Changer vi na ye, restaurer vi na ye, pambola ye mpo abika bikamwa na yo na kombo na Yesu. Na déclaré nouvelle vie, na déclaré changement ya vie, na déclaré bonheur, na déclaré prospérité, na déclaré grandeur, na déclaré excellence na kombo na Yesu. Bimisa moko na kati ya prison, pesa solution. Na bo bazangi misala pesa misala, bazangi mabota pesa bana, na ba oyo bazangi bana bonne santé te bana maladie, ba bika bikamwa na yo, ba contempler merveille na yo na kombo na Yesu. Tolobi amen. Nzamba lola pambola bino. Na pesi bino sombote na kombo na Yesu. Nzamba pambola ndeko na biso. Ingénieur Thierry, yomtazaki si ma caméra pour na kuede biso po sang malamu ekomela yo. Benga na numéro na biso ezali wana. Okota contact na biso. Ekozala malamu po tosola na yo. Merci nzamba lola pambola yo.